Mbote papa. Expliquez-moi ah autozawa papa. Ah toi na machine na marché de la liberté. Tomoni papa oyo ala li place wana. Ameli ba solo na ele kile belé. O sel na l'état de la digo solution ba. Pour éléguer belé. Je na langue ba mani na mabele bon. Donc comprendre était. Je solution na moi la qui. On dit ça ni. On a appliqué dans l'état de la solution. Mais maman buzo ba nini ya komela masanga makati ko marobini seboye. Kasi soki o legisi yango esali nini oyi buzo ba. Oyi zoba. Masango yango ya meli yango nde ko kotise na buzo ba. Yango na ka kotise kaka boye ekumisi eboye. Masango ezana ni mama. Zododo. Eza zododo. Eza bela confirmer ya meli zododo. Zododo kaka zododo oyi debisi batu zododo. So maman n'habite moi message ni ko ba conseiller masanga ne zo bebisa milimo ma jeune trop. Olobi le kona ye azawani. Olie ake lukula bana tabombom ya kolia e lokote ye kena zobo mambo mwe zana yango alangwe ali akumile kola soba abantu ko bina pamba bana pe abantu ko kutala ye pamba est-ce que wona ndeza malamba. N'habite moi mobali na tongo boye masanga meli etinde na mabina boye yo wolo bani mama. En tout cas papa la sepene na ngote bana mibali ole banu kakata musala osala ta koteka na mai bazo sa ba distraction inutile loko le loko osala les depuis ba ko ko loko mo ba bandi ko débrouiller pour na ko effacer ba biloko wana ko sozo eza malamu ke bazala bana mike faut ba ta l'avenir na bango ya liboso so ezandeni so déjà bandi ko mela héros akosala akobe sa vie na ye ye moko penzi vie na ye ko beba epinzo to na ye pe ko beba un jour osala ba faire ndenge nini eza kitoko te. Eza mabezo bebisa ba eza kitoko te bana mibali bakomi komela ba masanga donc bakomi ngana lingi na bakisa boya ntuka na zala na mawa mingi komona bana mibali bazo bebisa nzoto bakomela biloko ya makasi ezo bebisa bango nzoto bayebi l'avenir te bamoni kaka ke basuki kaka mokolo yango lukula komela bongo ameli diamba ameli lotoko azomona ke vina ye nyonso wana nzoka azobebisa penza tituye bena mobali kitoko pena vraiment mobali kitoko po eza éducation te wana nyonso bano bazokola ya mike bazozwa ite moko ya malamu te eza kaka mabe bato pe bazoteka biloko oyo bazobebisa lisusu bango o dozo bazozwa ezali bazoyeba te dozo bazozwa soki esengeli na vie na bango leta atala likambo yango malamu mais suivi ezalaka te ata lelo asali lobi atiki lelo bazwi mokano lobi batiki c'est pourquoi bato bazokwantete balobi kaka balimelaka kaka leta azali te mais plus tard eza pe santé na bango moko bazobebisa. Merci.